Shalom, shalom, shalom peuple de Dieu. Shalom lisusu. Comme il t'a dit, tu as un tango koki. Tu as un kabola maloba nzambe. Tango koki. Tu parler de la part de Dieu. Tango koki. Tu pousses à bokota. Le lot a un thème na biso za munene makasité, mais c'est très important. Thème na biso c'est très important pour le peuple de Dieu, pour la bana nzambe. Donc bokota to solo la masolo na biso, to solo la na part yankolo tango koki. Sans plus tarder, to sa ouverture ya to sa prière mo pour na to banda masolo na biso to solo laka. Merci Seigneur Jésus, nzambe na nguya, nzambe na bomoi. Yahweh na eko remercier lisusu kolo na moment au kitoko pesi biso. Na temps au pesi biso, na opportunité au pesi biso. Ya ko solo la lisusu ensemble avec bana nzambe. Na kombo na munene Yahweh totiki masolo to solo la na maboko na yo. Mutu moko oyo akoyoka oyo azwa par esika zali. Mutu moko oyo akoyoka oyo kolo esala azwa par pe atia yango a pratiquer yango na kombo na munene. Yahweh kolo tolongoli oyo nyonso tout l'esprit qui ne confesse pas ton nom aux environs ici esika tozo sala masolo na biso Yahweh ezala paralysé au nom puissant de Jésus. Longola oyo nyonso ya bokeseni, longola ba compréhension, longola oyo nyonso tout ekoya kobebisa live oyo kolo na kombo na munene zo ala ngo ko nous te prions ici. Amen, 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 amen. Mawa Solange Landu nzamba pambola yo. Nzamba pambola oyo koleka. Bisi bomoi na ngai. Nyonso ya ngai nazopesa na Yesu e. Donc, lisolo na biso le thème na biso ya lelo eza servir Dieu avec ton temps et tes biens. Tokanga na musique. Ce thème na biso ya lelo ezali que servir Dieu avec ton temps et tes biens. Tout ça le nzambe na bozwi na biso pe na temps na biso. Donc tout ça le nzambe to tia nzambe na temps na biso et pas nzambe tout ça le nzambe na temps na biso. Na tango oyo Bible zo ebisa biso tango ekoki. Thème na biso titre na biso émission na biso eza tango ekoki. Tango ekoki. Tango ekoki. Tango na biso en tout cas so répéter téléphone ezo déranger. Tango na biso ekoki auto solo la ma solo nzambe tango ekoki to lobela par ya nzambe. Thème na biso na ye nango lelo de na ebisi biso que ezali servir Dieu avec ton temps, avec tes biens. Tout ça les nzambe na biloko na biso, tout ça les nzambe na tango na biso. Ce qui lelo tozo ça les nzambe na temps na biso, tout ça les nzambe na biloko na biso, ba lobi bible les biso ba œuvre na biso ko accompagner biso. Temps na biso tozo zwa pour na ko servir nzambe. Tant na biso tozozwa pona koyebisa nzambe o biso tozana ngo tant na biso ezali pona kokende l'église tant na biso ezali pona koyembela nzambe tant na biso ezali ya ko servir partout na nini nyonso na communauté na corps de Christ na église everywhere oyo tozosalela oyo biso tozosala bien o biso tozosala toyebi ki soki na toyebi tozana kondima ke tozosalela ngo pona nzambe en tout cas nzambe azwa lokumu. Pour mukolo mususu lere koma la biso to lembi to ana biso suna makasite to ana makasite to ana loko ya kosala te to za incapable ya kosala quelque soit to la mususu to za clouer na mbetu la mususu to za donc to za kutuna makasa ofongola mutema te la mususu to komi na suka la mususu pe to kufi oza suna vite mais ba bien na yo salaki tant na yo pesa ki nzambe e ko ganga e okene ina persiste nzambe tikala na nwa mutute. Donc, tout ça les nzambe na ba bien na biso, to pesa temps na biso na nzambe. Tozo mona, donc ba bien na yo, soko sali bolamu moko epolaka te, ndeto loba bolamu epolaka te, bolamu ekufa te. O nyoso to sali la nzambe, o nyoso to sala pona nzambe. Temps na biso tozo pesa.
mutu mususu akotika bana atiki misala na ye na ndaku kaka mpona kokende kosala eloko moko mpona nzambe azwa lokumu kosala eloko moko mpona koavance evre ya nzambe eza ntan wana eza inaperci te ntan wana ndenge ozosala lelo oyo tozosala lelo toza makasi le tozosala lelo tostoke ndenge babaka tostoke tobomba prière na biso tobomba massage tobomba babien na biso tobomba evre na biso quelque part là tozala en mesure osala lisusu likambo wana te le tozala su na pema ya koloba te biloko wana alors ekoya ekozonga ekoya ekoganga donc ekokufa te ekoganga wana biso tooloba su te wana biso toza su na makasa oprie te le biso oza cloué na mbete hôpital le biso ozali fatigué na maladie ozokoka kuta ata kofungola misu te me babien oyo osalaki tanda wana yo opesaki nzambe ekoganga ekokoaccompagne yo ekose dirige vers toi eloko oyo ozosala lelo oyo mpo na nzambe sala yango bien mpe na motema akokita na esengo avec joie mpo lelo na lobi ekozonga kaka na intérêt na yo so totali su na bible ezoyebisa biso so totali na bible na nini so totali na bible na acte 9 histoire biso nyonso toyebi histoire oyo nga na natanga na ntango oyo eza na acte 9:36 il y avait à Jaffa parmi les disciples une femme appelée Tabitha, ce qui signifie gazelle. Dans la version Moussouba commis Dorcas. Elle faisait beaucoup de bien. Elle donnait son argent aux autres. Moi, c'est mon commun qui Tabitha. Azalaki au sala malamu belé. Il faisait beaucoup de bien. A ope sa mbongo na ye bozui na ye. Et pas ya bato misusu. Elle tomba malade. À cette époque, elle tomba malade à cette époque-là et mourit. Tababi abeli. Abeli pambata abeli malade memie na liwa akufi. Toyoka sikoyo. Après l'avoir lavé, on l'a déposé dans une chambre à l'étage. Or, Lyd est près de Jaffa. Jopé, est près de Jaffa. Et les disciples avaient appris que Pierre s'y est trouvé. Il envoya donc des hommes vers lui pour les supplier de venir jusqu'à chez eux sans tarder. Pierre s'éleva et partit avec eux. En son arrivée, on les conduisit dans la chambre à l'étage. Toutes les veuves et l'entourèrent en pleurant. Et lui montrèrent toutes les robes et les manteaux que faisait Tabitha quand elle était avec elle. Balobi, Tabitha. Abanda osala ba bien biso moto yebi histoire wana Tabitha abanda osala ba bien belé abanda otongela batu bilamba abanda ki ko pesa ba monde na ba pauvre abanda ko soutenir batu donc tala l'air Tabitha a komi kobela asuna makasi te ya kosambela asuna makasi kutu ya kotongela ba veve na su bilamba te asa akomi na suka akufi banani balela Tabitha. Donc là, batu nyo sotu, basala ki agité Tabitha kufi, ba veuve wana oya banda otongi la bilamba, ba bien fait na ye, bato oya banda opesa ba monde, bato oya banda opesa mbongo, ba monde ba telemaki na babilo, biloko ba bien fait na ye et telemaki e ganga ki, et sala ki et se dirigea ki vers ye. Ba azo yebisa Pierre ayaki po sambele la ye, ba yebisa Pierre. Tala donc eloko biso to ba veuve ba lobi ke tala omoni robo nga na lati yemta tongi omoni ya la limo yemta sali omoni loko nyoso tu Tabitha mtasali yango ba bien fait na ya salaki et accompagner ye yango nga na yo tozo senga na pokwa ya lelo cet après-midi ya ardi tozo senga na yo tana yo pesa nzambe ko regretter nango te tu pesa tana biso tu pesa ba bien na biso pour servir nzambe tala ta ya bandai kozwa tolobi batu baleli ye ezalaki bato ya bandaki kosala bolamu bato ya bandaki kokabela ele ya bandaki kokabela ngo na motema ya mawa
na motema yake na sunga ya motema ke aza mutu lokola nga na motema awo ya za pauvre ana makoki lokola nga te na yaza na mayele lokola nga te otongela abanda otongela bango pisa kita ba misusu wana talaka mususu basi bazwa ba bilamba la bango ezala mususu elamba na yele mususu za patabite tikala pambala mususu liboko po yazo elamba siko mutu anga kufi osuka talaka olela ndengwana ba bien na ye la pierre a ye ba talaka bembe te po bembe ya lisuna makasa osala ke ezalaka incapable ya koloba ya kosambela ya ko créer ezalaka ya sa sili mais bien fait na ye oya sala ki ba veve wana ba telemeli pierre balobi ata yo moko mutabo ako kufa tala omoni onga la lati eza ye omoni soki na sala ki bo eza ye o soki opesa ki bo eza ye mutapesa kinga donc ba bien ya tabita ya kompana ki ye yango ngai na yo ba bien fait na ye ba œuvre na ye ba œuvre t'accompagneront ba œuvre na ye accompagner ye ba beleli nzambe ba obi nzambe soki yo zui pierre amonike oyo soki ayo lelela nzambe alobi te nzambe na boyi problème na batu pierre atali boye ba vevo ebele boye songa na bimi awa tabita na tiki tabita ba ke kokunda ye siko nani akosala musala oyo abanda kosala tala ba œuvre mtabanda osala yango na poko alelonga na sala appel to salela nzambe na temps na biso to zo temps na biso ya kosalela nzambe mama ana na ngai to zo temps na biso ya kosalela nzambe ta oyo to pesa kaka ya kotanga bible ta oyo zo pesa oyo zo zwa o ta na yo zo pesa ya okende na église mama ana na yebi ke yo sala ka o sala misala oyo la msu batu baboya yango na église ya kobongisa ba toilette ya kosukola ba toilette eza musala oyo zo pesa nzambe mukolo yo ta na o wana zo pesa na nzambe mukolo yo ozala suna makasi osambela te mukolo ozala na makasi ya kotelema te na mbetu po ya kokumisa nzambe ba bien fait na yo ekoganga eko se diriger vers toi eko se diriger vers toi mama Anne eko se diriger vers toi yango na tango oyo biso nyonso tuto ya penza oyo teme na ngala memeli biso lelo ezali yake to servir nzambe na biso na ba bien na biso pe na ba bien na temps na biso temps na biso tozozwa tant wana onzamba pesi biso tant wana onzamba pesi biso to servir na ngonzambe tant ya di musala ozo saela nzambe kolemba te okozwa mama José Kibala yo tant omoni tana ozo pesa ya kokota every time na prière tant wana ozo zoko saela mususu ya kokota ko bondela nzambe ya kosala ba bien oyo kosalela batu ya tant wana ozo kende kokumisa nzambe mukolo oyo oza kostoke ozo bomba mukolo yo ozasuna makasi te ekotelema ekoganga eloko nyonso tosala pa nzambe nzambe atikala ne na nyonga mutu te eloko nyonso tosala pona nzambe toyeba yango ke tokozwa tan wana oyo ozozwa kibalabala tan wana yo ozozwa José ya kozwa kopartager akozwa ozwi message opartager mutu de fiske ayoka en tout cas nzambe aufuta yo nzambe atikala na nyonga mutu te tosala malamu tozwa temps na biso topesa na nzambe wana ezaki tabita so totali tabita po nzambe abikisaki totali na 40 Pierre sortit tout le monde s'est mis à genoux et pria puis il se tourna vers le corps et dit Tabitha, lève-toi. Il ouvre les yeux. Et quand elle vit Pierre, elle s'assit. Donc là, Pierre a l'obinaé, a télémi, a moni Pierre, a télémi à Vandi Nambe. Donc Pierre a bic ici. Mais tu vois, il lui donna la main et la fille levée, il ensuite, il donnait ensuite les saints et les veuves. Il leur présenta vivant. Baobi ke là à la moussie Tabitha la moki là Pierre qui à la moussie Tabitha. Après ça qu'il y a la famille ya nani après ça qu'il y a la famille ya Pierre après ça pas mobali na après ça qu'il y a l'autre côté to yebi pété. Mais balobi na biso après ça qu'il y a na maboko ba saint na maboko ya ba veuve. Bolamo ya sa ila ba veuve nde banda olela koleka ba veuve nde babondela ki Pierre balobaki na Pierre ke la musaye balobi la musaye tozana posa na ye la musaye to lingiye la musaye azonga continue ko sala ba bien azonga yango yo ngana yo lelo na poko lelo na yo so to continue ko sala ka ba bien
soki okontinue kosala babe mokolo tozala makasi ya koprie kutu te makambo makasi ya kosala susu eloko babien tosala te nzambe akoya na secours na biso nzambe babien na biso wana nyonso tu bapriere tosalaki banini eko se diriger vers biso so totali susu na nini so totali susu na bible so totali susu na bible na histoire ya centenaire biso toyebi histoire centenaire oyo na Luc 7 toyebi histoire centenaire pour toke musika te na nini na version musu bakomi nini officier romain babi officier romain oyo donc ba ate to sala bien to sala bolamu to pesa tala biso na nzambe mama sœur na nga frère na ngai to pesa nzambe Pamela Maya to pesa tala biso na nzambe to sala nzambe to pesa ba bien na biso to servir nzambe avec nos biens avec nos temps na biso to pesa na nzambe et ozongela biso to bénéficier na ngoza ka pour intérêt na biso balobi officier romain oyo na Luc 7:2 balobi un centenaire officier romain avait un serviteur mais une version comme esclave avait un esclave auquel il était très attaché et ça lui peut conseiller au pesabiso balobi officier romain on a zalaki un esclave na ye azalaki na serviteur na ye azalaki attaché azalaki attaché na ye makasi. Donc, ça le long na yo. Là, tous qui en église, tous à l'attacher na ba serviteur de Dieu, tous à l'attacher na ba o bazali boso na biso, tous à l'attacher na ba oyo, bazo le sabiso parole de Dieu, tous à l'attacher na bango, toko bénéficier koleka. Balobi alobi ke azalaki na serviteur na, balobi yaya te mwana te, de l'autre côté, balobi azalaki na serviteur na, azalaki simple serviteur. Babi serviteur, il était très attaché, qu'il était malade. Sur le point de mourir. Donc, Azaki vraiment malade. Donc, serviteur na yazo bela ndia kufa. Centenaire wana donc serviteur na esclave na ye. Yazaki mutu munene. Mais talande donc attachement ya ye na serviteur na ye. Donc, il a entendu parler de Jésus. Il lui a envoyé quelques anciens des Juifs pour les demander de venir guérir en son esclave. Na serviteur na abina bamba kende atindi ba serviteur ba kende ba juif ba kende ba ebisa Jésus aya ko bigisa serviteur na tala na souci o muto azui tala souci serviteur azui tala souci muto munene ndengwana mais serviteur na na version so ba be esclave amoni abando bela la amoni abando bela wana souci o ya komaki nango et ça ba bien fait esclave wana banda osala c'est que banda o travailler très bien à côté ya maître na yango na biso ngana yo so toza pembe na maître na biso en tout cas to sala oyo kozala mie o to kopesa coup de pouce ba mata po ba servir nzambe lisusu koleka to sala attaché na ba maître na biso to à travers na ba serviteur de Dieu o baza pembe na biso to sala attaché na bango balobi ke atindi batu ba ke de koyebisa Jésus donc ayoki ke muto akoko bela boyete mais na yoki Jésus moko boya bikisa Jésus zo bikisa atindi vraiment batu ba ke de koyebisa ka Jésus ka ya obikisa serviteur wana soki atindi muto ba ya obikisa serviteur wana c'est que azana ba bien fait na ye au travers nani na ye maître na ye. Il arrivait vers Jésus et le suppliant avec insistance disant balobitala bakeiko la ba komi et pas ya Jésus ba fuka ba mando supplier nzambe ba bandiko supplier Jésus pona bangote pona mwana na bangote pona lokote pona esclave ya chef moko boyi toyo kasiko pena nini na biso za a balobi bazoko donc balobi il arrivait vers Jésus et les suppliant avec insistance disant il mérite que tu lui accordes de cela balobi il mérite que tu accordes de cela donc accorder y guérison. Balobi na Jésus, comme une obligation, Babi Jésus, ozo mérité, o accordé y guérison. Toka suite. Car il aime notre nation et c'est lui qui a fait construire notre synagogue. Wow. Balobi, te ba bien fait na biso. Balobi, nzam, ba pas Jésus. Moutoua tindi bango, ba pas Jésus. Balobi ke nzambe azo mérité guérison. Azo mérité guérison pour alingi nation na biso. Pour ba bien azaki étranger, azaki esclave.
Il aime notre nation. C'est lui qui a construit notre synagogue. Oh! Tala! Batusiko, biloko yo salaki, ba bien fait yo salaki. Ba yesiko, la yo za suna makasa osengate. Batu ba yesiko pembeni na yo, tana yo pendant pesa nzambe. Ba biloko yo somba pona avancement ya evre nzambe. Ba biloko yo za l'église. Là yo za suku moyo sambele zate. Tika ite la batu ba osambela pona yo. Bazala na ba bien fait ba olakisa nzambe. Ba evre ba olakisa nzambe. Bikisa ye. Accordez ye guérison. Yene mtasoma ba micro to yembela en église. Wow. Kusilinga ateke baba sambele la gayo karake nzambe bikisa ye ko mawa nzambe bikisa ye pona mawa na yo kitisa mawa na ote za mabe za bien te. Donc yo vraiment ndima ke loba na yo la ba osambele la yo na makasi la oza makasi sala o eza nzambe mukolo yo osambela ozala te église mobimba tala siko euti pa chef na ye atindi batu na batu oyo atindaki bango nyonso bazaka na posa mutu wana bika netika ba veve wana mboka mobana posa tabita bika pa zonga otongela bango bilamba azonga opia bango bambongo azonga ko contribuer na ko pesa bango bon monde ngana yo sikoyo tozala actif abitango ekoki tango ekoki ngana ototelema tosala bien po bien wana mukoto ozala na makasi te e otelema ekoganga a faveur na biso ekoganga tala faveur à trouver tala faveur esclave à trouver. Et où tu vas pas chef na sensibiliser batu pour que ne koluka Jésus mo boazo bikisa la ba moni Jésus donc la ba moni Jésus ba bitala Jésus il faut bikisa moto ta moni nenga zali poto kumisa yo poto sanjola yo poto to ya pena ko betelo maboko eza moto mutatonga ki temple wana mutatonga ki église wana eza ye oh eza ye mutatonga ki église ton nzambe oza censé obikisa ye eza lokwa ngana yo. Et là, on y a to sa nzambe jusque là. Est-ce que ngana to pesa tana biso na nzambe? To pesa tana biso pour lelo so ki makase za su na nzoto te. Oh wane ganga. Est-ce que to pesa tana biso na nzambe? Titi Mupia. Mama chérie. Pesa tana ona nzambe tango ekoki. Tango ekoki. To pesa tana biso muketo zanango. To pesa tana biso na nzambe. To pesa bien na biso e servir nzambe. Lelo oyo za makasi te oza makasi te oke d'église te ofandika na ndaku église mo bezo bondela pona batu nyonso tu na communauté ezaka église te même na communauté po ye nani Tabita asevaka église te asevaki communauté mobimba ba vevi bazalaki ba vevi ya communauté na ye bazalaki ya ndinga ba ba neba na ye ba voisin na ye bazalaki ba yebaki abane ko servir bango tout et aka na kati église te ata na libanda pesa tana yo na isiko koko pesa oyo koko soutenir ba veuve oyo koko soutenir ba orphelin oyo koko soutenir koko sala eloko oyo koko pesa lokumu pa nzambe nzambe pe l'air yo ko zasuna makasi te eloko wana ba bien fait na yo ba œuvre wana eko se diriger vers toi tika lelo l'église ba loba Mama Jeannette tango ekoki to salela nzambe na ba bien na biso jeune de lumière mima tango ekoki to salela nzambe na ba bien na biso to salela nzambe na temps na biso tango wana ka to pesa lelo lobi la to zo makase ezongela biso biso abiti tozali vraiment tana biso otoko ko pesa nzambe batu balelaka neti na kati église batu balelaka o te omoni drum wana bazobeta ezali sœur boye mutasombaki akoza frère boye mutasombaki za mama mutasombaki omoni na eloko oyo bazolo podium oyo bazotangela nango bible eza mama mo mutasombaki eza papa mo mutasombaki eza frère mo mutasombaki pona ba evre nzambe mukoloza makasi te ba bien fait na yo bando bondela na ba bien fait na yo ba bondela pa pona Tabita balobi te nzambe tala Pierre tala bikisa eko bosala on moyen nyo soto ko bikisa lelela nzambe na yo bikisa ye po bilambo biso to lati ba robe oyo yemta tonga ba mbongo oyo biso ya commerce yemta Pierre biso mais lelo la akufi to ne loko sala ti to ne ska okendete nzambe bikisa ye bikisa ye penza azonga biso ba biso na to zuite biso ba biso na to komi na esika wana te Marvi Ilunga nzambe tango ekoki ya kopesa tana ona nzambe tango ekoki ya kopesa tana ona nzambe ya koservir nzambe na babia na biso po mukolo lelo to kozala suna makasi te babia wana ya accompagner biso na kati ya société na kati ya communauté na kati ya église na corps de Christ en tout cas message ngana yaki nango lelo
en tout cas ezali akeye to servir nzambe na biso servir nzambe na biso na babia na biso na temps na biso po mukolo oyo toza su na makasi te toza na temps kute oke église te ba temps wana o biso to enkesiaki et se diriger vers biso et se diriger vers ngana yo biso nyonso to biso toloba ngo toloba te ndenge ezali wana. Shalom maman Marvé ndenge ezali wana ngai tozali vraiment na façon na biso tolobaka mais sa façon wana oyebi eloko nyonso tufo nzamba trouver intérêt là dedans soki intérêt ya nzambe eza te tozosala babiloko mosusu ezalaka mpona intérêt ya nzambe te. Depuis Kinshasa mama kulutu na bango tati nono nzamba pambola yo musala okendaka kosala na église musala okendaka kosalaka kolemba te ta wana yo ozopesa mokolo ozasu na mataya kokende kuna te nzambe akozongisela yo ebele tati nono depuis l'Afrique depuis Congo Kinshasa RD Congo nzamba pambola yo ya mingi kula mambo nzamba pambola yo su ya mingi koleka mama an nzamba pambola yo amen amen. Donc ndenge zali awa to saela nzambe na temps na biso servir Dieu avec tes biens servir Dieu avec ton temps to servir nzambe na temps na biso tozo bebisa pamba na temps oyo kaka ya muke ona ozozwa muke otiki bana okangi bana po olanda okuta na prière po zwa temps ozwa partager po ozwa donc nyoso tozo sala wana eza en 20 nyoso tu yozo sala nzamba za kwa kese nzamba tikala na nyonga moto te afuta yo mukolo yo ozana ta ko sala so eloko wana te nzamba afuta otabita koma na suka oloba sute eloko te akufi mais ba bien fait na ye et accompagner ki ye ganga ki ti azonga ye na bomo ipona ba bien fasala ki ngana yo tozana eloko oyo nzamba ko se souvenir na biso tozala na eloko oyo bien fait ko accompagner biso e ko ganga oyo ko ganga penza batu ba ganga mutile ganga batu ba ganga communauté ganga corps du Christ ganga donc yake tala soki yete biso to sala mingi o eza intérêt na biso o mona mutu mususu to vandi boye biso to lobango nzambe na tika komela cigarette pona yo na tika cigarette komela cigarette pona nzambe pena pona koma osambela non o tika komela cigarette pona yo pour les intérêts na yo nzambe wa intérêt nzambe là dedans intérêt te pour ça continuer komela cigarette aux cancer à lungs et lungs c'est cancer à poumon oh kufat o monite ko tiki yango pona intérêt na yo eza bien comme osambela o tiki pona intérêt na yo pona bien na yo intérêt nzambe ezate eza lokwa ane na Bible mamana eza lokwa ane na Bible ane abana kosenga mwana mobali abana somba po abana kosenga mwana moko nzambe pese mwana abana kosenga nzambe mwana tuku abana kosenga mwana pona a satisfaire nini na ye aboko lela na po ezaki na mutu moko boye peni na mbana na ya bana mortifier yango abana kosenga mwana wana po nzambe pesa ye donc comme sujet ya rando nzambe patali bo nzambe atali abi azamu tabarando te apesa qui était mais là nzamba trouva qui intérêt là à chanter prière a comme ko adorer nzamba nzamba trouver intérêt na nzamba so pesa mwana mobali na ko bonzela na chai na service na yo nzamba trouver intérêt na ye là nzamba trouver intérêt na ye asala ini na pesa ki mwana et donc on to sala pour intérêt nzamba pesa na biso ko ebisanga te ko te momoni nde ezali na tika kindumba pona Yesu nzamba za intérêt là dedans te o tika kindumba parce que continue kindumba zo sida o kufa yebisanga intérêt nzamba zani intérêt nzamba zate intérêt nzambe ezali ya ketala tabita belamba tongelaki mutu tana ya banda kozo ya kopesa tana ya banda kozo ya vana na machine tongaka so pela ki machine so banda tonga na nito yebite tana ye wana kotonga tana ye wana ya kotala tala bango ba kopesa ba hormone tana ye wana mukolo azaki kosala ngo sute et accompagner ki ye po nzamba trouva ke intérêt na ye asa moniki nzamba sali amonike asala ke intérêt na ye ngana yo otenga yi vraiment ndo mona ngana ko ba kosabela na kima milie te ba milliers wana bomeli batu combien mabala milliers combien kaboli batu na ba famille na bango combien milliers comme si batu bakizengi combien milliers si batu valeur olongo na milliers olongo pona nzambe nzambe ana intérêt te olongo pona yo moko pona dignité na yo nzambe ana intérêt te to sala oyo nzambe kozo la lokumu oza na église contribution na église sala ba contribution na yo la ozo tia ezalo wali kelemba mukolo pe yo kolia na wana eza tu nzambe alia na ye mukolo oya tu na yo po lia kozo la te otenga na sala boye te pona nzambe katika boye pona nzate so tiki komela masanga lelo ezali pona yo pona bien na yo pona santé na yo po soko continue komela masanga ozala détruit santé na ozala détruit
Et même appelle à l'Iwanga, na auto yebi bato belé na alcool. Et memi bato combien? Et ça pour l'intérêt de Zambé, t'as un intérêt on a katita. On a dit que la cigarette pour Zambé. Intérêt de Zambé. Zambé faut trouver intérêt na ye, oh to lo bela lelo yo. Intérêt Zambé fait zala. Moi contribution à l'église, moi contribution, moi nini. Moi contribution, na moi Moussa Nzambe, oh faire avancer œuvre Nzambe. Et moi prière, contribuer pour Sambela. Pour la minute, oh ko Sambela, ndenge temps c'est comme mabe. To bonde la ka, to zo bonde la, pour na mosali na Nzambe si, to pour na maître na biso, to za la tâcher na ba serviteur de Dieu. Et si ka oyo to zo ke ko Sambela, si ko to zo ke ko bonde la Nzambe. So to moni likambo ya centenaire oyo. Centenaire oyo azalaki na souci. Aki na souci ya esclave, aki na souci ya mosali na ye, ya serviteur na ye, parce que ayebi ba bienfait na ye. Yango wana e accompagner ki ye. Nga na yo to sala bolamu. Na mona komo ke na nga na suka. Ya dajo, betani Nzamba pambola ya mingi. Ya tozo pesa ka ta eloko tozo senga to pesa ta na makambo ya Nzambe. To pesa Nzambe ta na biso, to pesa ye, to servir na ba bien na biso. Pour mukolo tozala sous tozala capable à ressort quelque soit ba bien na biso eganga elanda biso accompagner biso Nzamba za lokumu Nzamba pambola biso Nzamba pambola mutu moko natiki batunyoso natiki na reste atana maboko ya Nzambe na biso message ngala memela ki biso lelo ezaka yake to pesa temps na biso na to servir Nzambe avec nos biens avec nos temps to salela Nzambe na batana na biso pour lelo oyo mukolo oyo ekozala makasi ozala su na Nzambe na nzoto te en tout cas ba bien na biso to sala ki temps na biso to zala oh ya Freddy Maloba frère Freddy Nzambe depuis l'Afrique Nzamba pambola yo ebele Nzamba bakiselo so mingi ya pambola musala oza ko sala Nzamba pambola yo bien salo Nzambe apambola biso nyoso tokota ki Nzamba apambola live na biso Nzamba pambola oyo nyoso tu eloko oyo tokoki kokanga na tango oyo ezali ake message onga na memeli peuple de Dieu na memeli communauté na biso na memeli corps du Christ message na biso ezaka ake servir Nzambe na ba bien na biso na bozwi na biso to servir Nzambe na ta na biso to kende to ta eza su malamu te tant o biso tozo servir Nzambe tant o tozo tika bana to ke ko prier tant o tozo ke ko servir ko sala misala na église tant wana nyoso tu ya Pamela Nzamba pambola yo tu ya koleka pesa ta na Nzambe pour récupérer ngo na après là yo za suna makasité Jakima Sankar pesa Nzambe masengo pesa Nzambe na yo na pesa ta na yo na Nzambe servir Nzambe na ba hormone na pesa ba o bazangi servir bango mukolo oyo makase ezala sute Nzamba koya na secours because makase ezala sute secours ekouta biloko wana nyonso ba bien fait na yo ekoganga ba o nyonso to serva ki loko tabita famille na ye mutu esengaki te mais ba tomoni ke ezali ba veuve bazo donc Pierre azaki intimidé azo banga siko ba veuve ebele boye ngana osana bango nini fallait que Nzambe zongisa ye na bomoyi po na boyi ba makambo ba problème na ba veuve oyo na ba pauvre oyo donc il fallait Tabita azonga na bomoyi mais Tabita la razaki na makasa osambete loko te Tabita la ki akufai na ye ebembe zaki ne lote ti ba mama na baba na yo lakisa bilo ba na lakisa de Pierre po Pierre asengela ye faveur pa Nzambe azongisa ye na vie yango Nzambe azonga ye na vie yo pe oyo zo sala lelo oyo zo sala lelo ko regretter nango te oh nyoso yozo sala contribution yozo pesa misala Nzambe contribution yozo sala bafuta sala contribution yozo sala pona dîme na yo contribution yozo sala offrande na yo oh nyoso sala ta muke wana pa Nzambe za muke pa Nzambe akomisa ngo ebele o ka muke yozo sala mama Cécile Cécile Mina o ka yo yozo sala muke pa Nzambe yeba ka Nzambe ozongisela ngo ebele pesa ta na yo na église misale zanga raté na communauté misale zanga raté to yebinga na yo esika to uta partout misale ya nango oyo koko sala kaka atu oyo koko sala de façon que zo mo ta na yo bomba po mukolo za suna makasa osale loko wana te Nzamba ko yana seko biloko wana ko se diriger vers toi no welini qui est la normande Nzamba pambola yo bisale la Nzambe pesa ta na yo na Nzambe to servir Nzambe na biso na ba bien na biso na ta na biso po mukolo to za suna makasi te ya ko sala biloko to salaka biloko wana ya accompagner soko zo yemba na chorale bien po mukolo yo ko zala suna makasi ko yemba te mungongo wana na ta na yo ba chante nyonso na ta na yo
eko accompagner yo, eko zonga, eko ganga. Nzambe, tala ye. Tala ye. Nzambe nangai, tala ye. Yemta yembaka, tala yembela ki otan ebele. Nzambe, bikisa ye. Nzambe pesa nzoto makasi. Nzambe pesa ye. Donc, ba bien na yo compagnon. Ko zela raté na vie, ba manda ko sambela ka pona yo. Oh mawe, nzambe bikisa ye mawe evre zate. Oh mawe, eloko mo ba ko accompagner zate. Oh neti oh te. Ndoko moni na kati église oh ba nini wana kupangusa maboko ba jeli wana ya banini après confinement oh yimta yaka na ba maskete yimta yaka ko pesa bato nzamba ko se souvenir na yo eloko moko te oh to salaka nzamba zango futa biso nzamba ko futa biso d'une manière ou d'une autre mais soto komi na suka bato oh ba mona ki ba bien fait na yo et ko accompagner yo ko landa yo et ko sala oh no elila ozo tanga mbongo malamu tanga mbongo bien oh ezo sala bisala nzambe nzamba pambola biso nyonso tu nzamba pambola bato nyonso bakotaki tame na biso alelo ezalaki kake to servi nzambe na temps na biso to servi nzambe na babien na biso po mukolo tozasu na makasi ya kosala misala to sala rate pona nzambe babien na biso e ko accompagner biso Lidi Manzo to komi na suka to silisi tame na biso ezalaki ke to salela nzambe na temps na biso na babien na biso to salela nzambe na batana biso na bien na biso po mukolo toza su na makasa ko sala te a mesure ko sala su biloko to bano sala te oyo wana to salaki eko ganga eko zonga eko ya eko se diriger vers biso Lidi na yebi ke yo kutumana lobezate mama social ba bien fait le kebele nzamba pambola ya pesa osu ya mingi ya Barcelona likolo yo bimisaka pona misala nzambe nzamba pambola biso suko leka to komi na biso na suka tozana biso na communiquer na biso tongi pesa communiquer oh no sa koti retard terme na biso ezalaki auto développer terme na biso ezalaki ke servir Dieu avec tes biens et avec ton temps to servir nzambe na temps na biso to servir nzambe na babia na biso po mukolo to kozala épuiser nzambe la mukolo to kozala épuiser to zasune loko sala te babia wana e ko accompagner biso tozana na nini na biso communiquer na biso to ngi to pesa eza ya tango ekoki charité tango ekoki the time is now for help tango ekoki ya kosunga charité tango ekoki tolobi ke na to tindi biloko te biloko to pesa ki wana na to tindi yango te na mars di ya confinement o baby sai ba makambo ebele to yebi ya mwana tiko to tiango fo ekende ka na fin septembre ou bien na début octobre po esali pe ka bien nzambe yemoka ebine na kokisa makambo na ye la mso koma na décembre yo ebika na Afrique kuna na Kini surtout na Kinshasa malgré bazala na bango na ngote mais no na bonne année vraiment ba fête ango mais siko tala loka bongo se komeli ene tra bonne année moi ve vazu mo liputa na ye asikali na ngo bonne année moi na moko muke vazu mo keti na ye batindela ke na Naomi Katamba na ye za bébé ma bébé soki moi na aye amoni mo liputa na ye vev moko boazu liputa na ye tala tabita ba vev ba olela bilambo ya sala eloko yoko pesa wana soki vev wana yoki eloko mo komeli yo la olobaka nzamba pambola ye na malade ezolongwa ndeka ko pambola yo na malade ezolongwa na babnini ozokoma nzoto makase lisusu ya kosala lisusu oyo opesa lisusu nzamba pambola biso donc biloko nano ekete oyo azali na biloko azana besoin apesa abenganga everywhere anywhere azali place nyonso azali na oya place nyonso azali bamisu mpe basi babengi nga na kei na zwi bamisu mpe balakanga babike bazobongisa nano oyo azwi numero na nga eza 00 353 87 77 24 558 na appelle numéro mususu numéro za 00 200 oh tala Congo 00 353 87 77 24 558 wana eza numéro nanga donc soki oza nango eza prêt benga ngai place no soza na okende na kozwa na oya kozwa po to sangisa po to tindela bango quand même na bonne année pe ba fêter oyo tielo boko maboko nyonso ezotia place wana donc oyebi nzamba osangisa onka na bomoko apamboli biso donc ndenge ezali wana moi veva zo moi liputa na ye moi nani orphelinat du mon pantalon na ye moi ketch yo ebika système ndenge ezali a fêter na bonne année Noël na ye a fêter bonne année a sepela pe biso nyonso po bazana droit ya fille nzamba pambola biso
Nzamba pambola biso koleka. Mama Lidi merci nzamba pambola yo. Amone okomi numéro yango wana eza pe na Tesco mais numéro vraiment so obengi anytime ozwa ngai. Nzamba pambola biso tozana nini biloko e okende na fin septembre ou bien début octobre. Soki tozali temps eza nanu. Soko ozali nango osangisi osali singa na oya na ngai place oza. Po nazokende nanga ba obenga nga nazokende kozwa. Nzamba pambola biso communiquer la biso mususu ezali ya mawa ezali ya ke tozo panza matanga biso nyonso toyebi Aimé Aze, famille Aze, Marie Aze, mwasi ya Benjamin la mama akufelaki grand terre na yebi biso nyonso toyebi na Irlanda na Dublin na Irlande toyebi Aimé Aze akufaki à Londres bakundaki début à moi aussi c'est pas début à moi bakundaki mois passé fin mois passé ou bien début à moi oyo na kangi soute mais sikoyo Marie azongi awa aopanza matanga Marie oyo ya la mama baopanza matanga ya Aimé Aze, famille Aze bazosenga temps wana bazana bandeko na bango famille na bango ezali awa eza Marie mwasi ya mama ya Seti ya Marie Jeanne ya Setine ya mamani bango nyonso tu baga famille na bango nde bakufelaki aza ya epa Marie aza leke pa ya Setine ya Marie Jeanne ya mamani donc bango nyonso tu bazui journal le 31 ya mois oyo le 31 juillet ba opanza matanga po Maria saye awa zaki na Angleterre sika bakina okunda Aimé asa zongi awa apongisi jour ya kokabola mawana ye ya kokabola azopanza matanga po batu o ba ebaki Aimé tozalaki na moyen ya kokoma kuna ezate moyen kokoma na nini ezalaki te na Londres ezalaki te yango wana biso nyonso tu ya ingo ya ye awa pona ba oyo bazoki moya kokende te toya to panza matanga ndenge mo poto lelaki elongo na ye en tout cas atiango journal le 31 na église centre évangélique la gloire de Dieu et sika passer mukwaya ogi mukwayanzo azokamba na Dublin 12 donc balabala ngo na otanga ngo ka ndenge na komeli bon ndenge ba komeli awa eza killing code Kili ni wana bakomi numéro 1 bakomi K ya donc K I L E N code cours na français bakomi C O U R T donc na ni bakomi Killing Road Dublin 12 pesa na AX 98 moko na ebité en tout cas bozana ba numéro soki mutaza numéro ya Marie la mama akobenga wazana bon Marie a cause à la mise na difficulté à ko expliquer place wana mutu nyonso azana numéro ya muto ya yebi bien ka cause la cause la attaché na Marie abenga ta pasteur ogi mukwanzo abenga ba service batu o ba kenda église kuna pa pasteur mukwanzo ba opesa ye ba ko diriger vers place Salezali et c'est que Marie a panza matanga nini les 31 septembre samedi le 31 juillet 2020 biso soto yebi Aimé Aze oyo akufaki appartient à Angleterre yango wana nzambe ba aopanza matanga jour wana biso soto se mobiliser to yebaki Aimé to ke partager mawana bango mukola suka en tout cas la vesili to suki awa na moni semeki nanga koti moi c'est grand frère nanga Ani Abigail Ani à partir à Kinshasa nzamba pambola ebele papa Floribert beaucoup de l'état bonde ni nga sisi live mais thème nanga ya lelo ya laki ke topé satan na biso servir Dieu avec ton temps et avec tes biens to servir nzambe na biso na temps na biso na ba bien na biso to servir na ngonzambe po mukolo to za suna makasi tende tabita koma ina suka eloko sale ya ki sute nzamba yaki na secours na ba ba bien na ye nyo surtout accompagner ki et aki nzambe agréaki nzamba sala ki de façon que ko lelele kaki azong sena bomo azonga ki poza ki suna makasi sambela te so totali centenaire oyo c'est esclave ya centenaire et officier romain oyo donc azaki ko bela donc ba se donner la peine souci na bango ezalaki yake ba ebisi Jésus ba donc accorder ye délivrance
Il aime notre nation. C'est lui qui a bâti notre synagogue. Tout ça là que loko oyo, nzamba ozwanango lokumu, o lelo soki tozate, lelo soki tozasuna makasi te, loko ane ganga. Pe ganga batuba lela, nzamba yoka, akitisa guérison na ye obika. Nzamba pambola mutu moko, nzamba pambola yo, mama Abigail ani, à partir de Kinshasa, papa Floribert nzamba pambola mona mutu nyoso akota kiawa, mutu nyoso azapa na ye, mutu nyoso ndete olo batango ekoki. Tango ekoki. Émission de M. Tango ekoki. Tolobi tango ekoki. Dieu cherche les vrais adorateurs qui l'adoreront en esprit et en vérité. Zamba zolu ka ba vrais adorateurs. O ba ko adorer na misala na ye na ba bien fait na bango. Zamba pambola mutu moko, Zamba pambola semeki ani, Zamba pambola ma belle sœur propre, Zamba pambola everyone, apambola mutu nyoso akota kiawa, Zamba mona bino lisusu ya koleka. En tout cas mutu na mutu azapa na ye. Deda kata zo kata live mutu na mutu alukelo nina koko sala pona nkolo mutu nyoso tu akoko sala mama Lidi nzamba pambola yo ya ardi nzamba pambola oso ya koleka nzamba pambola biso en tout cas to sala nzamba na mabela biso mama Lidi nzamba pambola yo na musala makasi se donaka la peine pona ko sala nzambe na yo na babien na yo na tana yo nzamba pambola oso koleka nzamba mona yo pe au continuera toujours komona kayo nzamba pambola mutu moko tango ekoki charité tango ekoki eza na besoin ya banini boya to pesa tokende kosunga tala tabita bika ki kufaka biki ya lamuki ka ligolo ede ba pauvre ngana yo to ya to ede to bika ekoganga nzamba tika na nyonga moto